Pesa bo moina Yesu o sabote makamba nzambe. Yama Yesu to monango ba fanti a bino ba passe ozo finga na biso ozo finga ya ko finga ko finga mtu so a critique a fingio oniro yiba kimbongo na ye to bongwana to yama Yesu nazo loba nazo beta Yesu nazo loba tangu nyoso bato mite ba se makasi na ba wenje bozo yoka na ba YouTube tozo yoka ba mitema makasi bibolo binanga o akoyoka mungongo na nzambe akomisa motema na ye makasi te mesoko ba niko lakisa mutu mabena ye pa bongo na motema batu ba okima parce que ya mabena bango ba osala ezo mwa na misa batu yango mwa na eglise ba chrétien ba komina desordre pasteur olati ya mutu bongo na motema azo banga wana za partenaire mwa na nzambo zongo wapi Mateo joue à Pimela Moukeko Langoto Zongo à Pim de Konanga. Mateo escroquera ou tu wapi. Mateo commis à ba morale. Pour n'a qu'au chanze, démon de la jeunesse avant la quatre église. Mama, toi, c'est repenti. Ton longo la lito inaba fable. Le diable a même mis distraction. Abandikola qui s'abattu. Partout comme il y a délivrance, partout comme il y a prophétie, partout comme il y a bazo bosana, si ma cause a prophétie, si ma cause a délivrance, si ma cause a libala, moli monayo, et kokende wa wapi. Antichrist a vandi, Léona Zolo banayo, monde à ténèbres a qu'on s'organise pour n'a qu'on contrôle moutou, pour mouta kota l'olate. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Shalom, peuple d'Adonai. Tika le Saint des Saints. Apambolo maman, apambolo papa. Nzamba pambola, faisons du bien. International, je reste Mokwa, les grands journalistes, les grands réalisateurs. Nzamba pambolo na Moussala Kitoko, faisons du bien. Nzamba pambola chaîne. Et Zanga pasteur Dorea. On a été à Kota Mounios. Naza awa na faisons du bien na message kaka moko ya repentance. Ya repentance de konanga landanga na bokebi. Nena nga ko luka mbongo na internet site. Nena nga pe ko telemela message ya muninga te. Nena nga kande ko sauver peuple ya Nzambe o ekoti na kati ya distraction. Batu boye binganga pasteur Doré na te ya ko message ya délivrance. O na te ya ka ba nzungu ya bondoki. Ngam na te ya ko ngaye. Batu ba yebinga nzamba yebisinga lobi Doreya na komi na kanda na lingina banda ko frapper pe nazo frapper déjà kende lokola sentinelle landanga papa mosala nzambe mwana nzambe motei situ batu ba internet biso batu ba internet ya ba YouTube alobi yebisa baninga pe lo baba o ba koyoka ba kobika na telemiso lokola Noé Sala arche ba oba koyoka delije kozwa bangote ba okota na arche nanga elongo ba bika mama ta eza mabe papa ta eza mabe ngonga to komi nango ta eza mabe église peuple de Dieu to la kisaba na nzambe vrai chemin o ekokota batu na lola nzamba ekotali sanga le diable ayena distraction lokola poussière A moi qui poussière et eux qui quittent la globe on a monné s'est transformé en bateau. Bateau m'a commis à embrayer. Bateau m'a dit que dans la droite, bazongi dans la gauche, bazongi dans la mipanzi. Pourquoi distraction est yé na quatre églises? Or le diable n'attend autosa en s'incarner na trois formes. Avant d'une quatre politique, babengiye la bête. Yango komona Macron na discours na lobby la bête de l'événement il est là il arrive
Yewana, aye déjà avant de la politique. Yango mona ma be ekoti partout na monde entier politique est comme bouleversé. Yami balé nzamba ekolobananga avant de na kati église, babengi antichrist avant de na kati église, église. Aye ko vanda na kati église pour na ko détruire, pour na ko mema distraction. Pour na comme même voutiment na kati basala nzambe comme ma pratique kabbale juif et na kati église ba pasteur ba komba kabbala ba kabata kabbale ba yena ba initiation na bangwa molili na kati église ya misatu aye ko vanda na monde ba ye ko benga ye dragon ye wana za ko diriger monde tala makambu ndenge komi mabe mutu nyoso alingi aza na vitesse mama papa na ye ko bendo matoi bima na distraction pasteur Moïse mbi abeti concert na ye etali mutute etali paye na nzambe na ye na ba pratique asali otomoni nzambe mokwa jige na misa na ye tokoye ba bango na misa la lelo polémique komi Mike na Moïse José Ndita na Fula eza na rapport mokote longwa na distraction mosala nzambe ndeko nanga. Totika kolekisata ya pasteur Moïse, totika kolekisata ya pasteur Mike, totika kolekisaba kombo yo fulani pakala tolongwa mosala nzambe yo kama kamuza malobi distraction bozo landa tozo distrait bana nzambe pona komeba ona kacha life ya lifelo bible lobi penzamba lobi na lobana wiso toza kisaba tu bokonzi na nzambe tola kisaba tu repentance totika kolekisata na internet na babuzoba pona ba critique ya ko finga na tala ba injure komi boye de jo mona kimbangiste ofinga kimbangiste hein et so mona imam atelemi ofinga imam et so mona muta pe valongo ofinga muta pe valongo makambone sa maka biso ba chrétien biso ba soi disant chrétien mama bima na distraction ngonge koki to bima na kacha distraction la qui s'abattu l'agneau de Dieu qui ôte les péchés du monde. Tokoye babango na misala. Yango komo na ba message na bango et komi ya ba présenterie. J'étais à l'Europe, j'étais en Asie, j'étais à Dubaï, j'étais aux États-Unis. J'ai vu David Day, John B. Day, Fulani Pakala. Maman n'a rien à voir avec le royaume de cieux. Na journée Jean-Baptiste a telemi alobi voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Oh my God, aide nous Seigneur. Toza na posa to se présenter bi lokote. Nzamba lobi nanga, to komi ba idolâtre, mon frère Yokanga. Nzamba lobi doria yebisa bande kona yo, yebisa batu, bo komi ba idolâtre. Nzamba zo lela si tu po na biso basala nzamba Congo. Nzamba lobi na lobana yo, nzamba lobi atuni biso, ndenga pesi bino mituka, apesi biso ba mapangu, ndenga to kendaka ba poto to zongaka. Nzamba lobi eza mabe. Pourquoi tu commis que tombe la yé na matière na biso quoi ça li susuté nzamba lo bina bisa église to zongisa kwa na kati église yeso lo bina lo bana yo to zongisa kwa na kati église peuple congolais moté ya Congo to zongisa kwa na kati église matière yeso lo bi e komi ya ba futilité e komi ya ba sentiment. Toko ba impression, matière comme y a ba impression, évangile comme y a ba pratique, et comme y a ba y a ba moi qui là, on le to présenter ba tout Christ. To zo présenter ba tout biloko Yesu a pesiniso. Moi quoi télémi na tebe nzamba bina ngatala image, nzamba ola kisanga image, je pleurais. Alobi asali 30 minutes, nzamba zo lo bananga, je pèse mes mots, na ko tanga kombo na TVT. Nzamba la kisinga image, habitala. Azo ta sali 30 minutes. Atanga ta kombo na ngate azo komi kumi sa biloko na nga yo katanga babito ko saba idolatre ba lota ka to guma mela bikeko to zo gumba mela biloko wa nzambe to zo linga biloko na oti ko lobane misali boso bible lobi yeso si ba disipa na ye bato baza ko norenga na munoko mais mitema na bango za musika oui c'est vrai nzambe to komi se loko la kuado mosala nzambe mwana na nzambe bima na ba distraction. Total à l'agneau de Dieu, moutou na moutou, azana continue à quoi rendre.
Tika nzamba sunga bango, bitumba ya banzoko, tika matiti ya yokapasi na bango. Bimana distraction, banda kota la mama, soki Yesu aye lelo, yoko kende wa wapi. Soki Yesu azongi lelo, o kende wapi ndeko nanga. Likambo ya to se repentir, to sele nzambe na lokuta. Tosele nzambe na buzoba naza kwa insisté message ya délivrance et ko koti sa mutu lola te message ya délivrance et ko koti sa mutu lola te or délivrance ezo kolongola mutu na danger okanga maki babiki sio nguya nzambe te sami obi obiki melikambo lola eza repentance eza repentance yebisanga mwana Jairus atubela ki place ni. Mais babiki saki. Olandinga, ce n'est pas le sali. Quand on parle de sali, ça les a parti spirituel ya mutu. Il faut me lire mon abisso ebika. Moi, ce bandeau tanga makila, c'est ça la délivrance. Et quand ami, ma tête est comme changé, batu balingi karaba miracle. Tika to tanga non, il verse une portion de l'écriture pour na ken évidemment na oké da vitesse. Nzambe pambola maloba na yo. Nzambe pambola maloba na yo. Nzambe pambola maloba. Ah Yesu. Yoka la biso mawa papa, yoka mawa. Yoka 2 Timothée chapitre 4. Le verset 3 à 5. Abina biso. Car il viendra un temps où les hommes ne supporteront pas la saine doctrine. Mais aya la démadaison d'attendre des choses agréables. Il détournera une foule de docteurs selon leurs propres désirs. Oh mon Dieu. Détournera l'oreille de la vérité. Et se tourne vers les fables. Oh mon Dieu, mais toi sois sombre à toutes choses, supporter les souffrances. Mais fais l'œuvre d'un évangéliste, remplis bien ton ministère, acclamé pour la parole du Seigneur. Bible le binabiso, tant mon cocard, il viendra un temps où les hommes ne supporteront pas la saine doctrine. C'est quoi la saine doctrine? Et ça enseignement, ou ça fondé, basé, na ba apôtre. Église, yo kanga mosala nzambe. Église, eza basée na prophétie. Église, eza fondée na prophétie. Mais église, eza la qui fondée par les enseignements des apôtres. Bible binanga, batu bako supporter li sou saine doctrine. Yango eza ko se passé. Église a de la repentance, omuna bata ko tanga. Batu balingi ba miracle. Yango somona bazo tungula bino bazo kata bino bakamo bazo sabino bisala sala eloko mo pezo sala mana bomo na bino ezate mama bibe lo binanga lobo kwa nzambe za mukuse te po na kopambola mutu ya bongo li motema na ye na ndenge ya solo mama aluka lipate lipe ko luka ye akoluka libala te libale ko luka ye akoluka mbongo te mbongo kolanda ye. Parce que Bible le binanga, voici le miracle qui accompagneront ceux qui auront crié. Maman dit mais la Yesu, toza ba fruit à Yesu Masia, toza ba fruit à Yesu de konanga. Yama Yesu étant que Seigneur et Sauveur à vie na yo, il viendra un temps où les hommes ne supporteront pas la saine doctrine. Vrai message ba tiba olingangote. Ah message ba mbwake là, message ba critique, message ba condamnation. Osana ni po condamner batou le lo condamnation ezate muta ko juger ngana yo eza Yesu Masia mama to se repenti to longola li to ina ba fable le diable a même mis distraction abandi ko la ki sa batou partout comme ka délivrance partout comme ka prophétie partout comme ka bazo bosana si ma ko sa prophétie si ma ko sa délivrance si ma ko sa libala molimo na yo e ko kende wa wapi. Bétala Kaliki. Mon livre rokende wapindeko. L'âme qui pêche, c'est celle qui mourra. Le loko koufande konanga. Erreur mogwe zalaka. Balobi, que ton âme repose en paix. Qui t'a dit ça? Qui t'a dit ça? Natango zala bon moi. Oboi ko bangan zambé. Bongo la moté mo boi. Yamba yeso boi. Babengi ba prêtre. Babaniko saelo ba mensi. Babaniko boaka mai. Lokuta. Tango ko bongo la moté mezalelo. Tango totika masumu ezalelo. Tango totika hypocrisie ezalelo. Tango totika masanga ezalelo. Tango kotika buzoba excuse. Ezale lelo.
tango yango likambo likambo na tango nango mutakufi babengele ba prêtre bo benisa kiritoyo ele kamalamu na bolingo na nkolo mama papa kita disa oyo mutalonaka yango osani abuka yango ataba ke na Notre Dame soki obongola ki motema na yote oke na kacha life ya lifelo to bongwana to yamba Yesu nazo loba nazo beta Yesu azo loba tangu nyoso bato mitema se makasi na ba wenje bozo yoka na ba YouTube tozo yoka ba mitema makasi bibolo binanga o akoyoka mungongo na Nzambe akomisa motema na ye makasi te le toko mitema makasi puisque Pharaon mama bongola motema donne ta vie à Jésus. L'enfer existe. Le bekoza la trop tard. L'ifele est en réalité. Pourquoi monter ma makasi? Ok, ton âme. Réponse un peu, maman. Bato mité manabangwe ko vanda na kimia. Eza bato yo. Bato mbola ki na kubanga Nzambe. Bato bako vanda na kimia. Eza bato bato sa ki maloba na Nzambe. Tosa maloba na Nzambe. O sabote maloba na Nzambe. Pesa bo moina Yesu. O sabote makamba Nzambe. Yama Yesu, tout mon ango ba fanti, abino ba passe, ozo finga na biso, ozo finga, yako finga ko finga, mtu soa critique fingyo, oniro yiba kimbongo na ye. Moi je fais mon travail. C'est ça peuple de Dieu. Moi je fais mon travail. Li kamboda to se repentir. To pesa bo mo ina biso epaye ya Yesu. Balobi quelqu'un va commencer na kondima. Et belé si ba pengui ba komina ba vanité. Bibelo binanga ba ko balola litoi na vérité. Ba yebi ke wane za vérité, mais ba ko loba yango vérité te pour na ko satisfaire ba posa na bango. Mais ba zo bosa na Nzambe na likolo azota la zolela. Mosala Nzambe loba vérité. Mosala Nzambe te la vérité. Moi Nzambe marcher dans la crainte de Dieu, c'est ça notre pension, c'est ça notre modèle, c'est ça notre style de vie. Bible lobi na Nzambe za mo santu et Seigneur ba danso ba ko pousser la panaye, bazala ba santu. O bwa ki si vie sanctification. Mama vie sanctification ke wapi. Mosala Nzambe makambe baby o lote ya vraie parole o baloli obi ce qui na te repentance batu ba ko kimanga anate ya kabwe na miracle ezala ngo mabete bible lobi na nga voici les miracles qui fait quoi qui accompagneront ceux qui ont cri cri wana batu ba ndimeli Yesu et tant que Seigneur comité Kolobaka komite, et tant que Seigneur est sauveur, il y a vie na bon. So balobi comme lokola ye, yazayete, yozayo, lokola mokondi pe mobikisi, aza mokondi, tant que Seigneur est peut sauveur. Pesa bomo ina Yesu ndeko nanga, batu ba komi na mumwena tao, batu ba komi na mukusa. So kako bisoko mikoa na zana makambo ba prophétie, omona batu ba ko tonda na ndenge moko impossible. Mais ce que je dis, c'est que je suis un homme qui est un homme qui est un parce que je suis un homme qui est un homme qui est un homme qui est un homme qui église, un chrétien qui commis un désordre. Pasteur, il y a un homme qui est un homme qui est un partenaire, partenaire. Ce qui est un homme qui est un partenaire. Oh, qui est un homme qui est un homme qui est un homme qui est un homme qui est Pomo limo na yo ebika. Et si kosa repentwa, yango mona le diable a koti na kata ba partenaire wana. A koti na kata ba babato wana ba osunga ba eglise. Baba niko pesa pasteur na mateya. Je connais un pasteur au tiko koufa. Bazo pesa mateya. Kote ya mateyo yo te. So kyo moni mateyo yo te akaba tube. Mama, pasteur wana si mako lia mbongo. Nzo kalia ki mbongo ya ngando. Ngando emeliye. Li tomba di nesala moutwa zwa nyosu. Si mana kozwa nyoso ayeba na kubungisa mulimu na ye soki ko zanga pona Yesu zanga pona lokumu a Yesu me bibe na ngezo loba atikala jamais koyo ki sa soni baino so batale la kaye mama yamba Yesu mutakosa yote lobiko ezala komba kimbangute lobiko ezala komba buda te e ana komba maomete lobiko sa se na komba Yesu pasteur mo kwa kufela yote. Mate ye chanze n'église. Mate ye komi abambuwa ke la. Mate ye chanze to kende wapi. Oh, motei, motei, motei. Mama,
Dieu ya maloba na Nzambe non yate maloba makamba ba vie privée ba maloba vie privée ndeko na yo ndeko na nga posa Nzambe za to bongola motema mama to se repenti lole kozala lifele kozala bible lobi na nga Salomo lobi elenge sepa na bolenge na yo sala no se tindio misa motema sala men ko bosa na te Nzamba ko benga biso ne sambiselo mama jiji me kozala mokolango na ba pasteur na ba docteur na ba archipap yo kanisi ba titre ande ko tsa biso lola bokantsa bongo bokanisi ko benga ma pasteur ande ko tsho lola ba pasteur ba formation ba zate o ba ole kana ba tv ba ko sa binya makamba lo kute angote ba ko sa binya ba zo tsukula binya ba tungula binya angote evangile za ko sukula te vrai évangile mitema na biso epetwa ma mitema na biso kata mangenga to yamba Yesu na motema mobimba ba kokoma na mokusa ya makambo eko sepelisa bango soko to ba makambo zo sepelisa bango wana ba yo ka bien mela mukie langwate ah pasteur Mateo nous ont wapi mwana nzambo zongo wapi Mateo zo wapi mela mukie ko langwate zongo wapi ndeko na nga Mateo skokere uchu wapi Mathieu komi ba moral pour na ko changer des mots de la jeunesse avant na kat église antichrist avandi leo na zolo bana yo monde ténèbres za ko s'organiser pour na ko contrôler mutu pour muta ko ta lola te mais bana nzambe boza ki diba to ko sutuka akwa lokola moyibi yo mutu za na misala mabe ngongo to bima na misala mabe yo mutu ka bebi si bonzambe to zongela bonzambe yo mutu komi na bakamo o komi na ba pratique mabe zongela nzambe avec koma trop tard batu batiki vrai nzambe mukusa ko yoka maloba na nzambe pona ko sukisa alobi na biso yo sala musala na yo tant que évangéliste o bande côté ya batu makamo na nzambe de lo changer message o ko melaninyo na personne ninyo okwe muta bankoi okwe muta ba ginaise na masanga na bina poto kuna melani eh boko bata biloko wana mama ya ngote tout est permis mais tout n'est pas utile je suis chrétien je resterai chrétien jusqu'à la mort ya ngote yemba chrétien jusqu'à la mort je serai chrétien jusqu'à la mort tant ba bengi o chrétien elingi ko laksani loko la yesu yesu avanda ki na scène de doctrine bokomi ko bimisa biso na scène de doctrine pona nini ba matea ba manger ou tu wapi manger comme une église ba pratique occulte comme une église église comme sika ba ventir nzamba lobi na église alelo e komi ba certe bokomi ko sala ba culte ba pasteur bokomi ko adorer ba pasteur hey yende nini mama tozo luka nini toko kene na li felo musala bozo sala ba idolâtre ba kokota bokonza nzambe te Bimana ba sentiment, bimana ba sentiment. Donne ta vie à Jésus, mon frère, ma sœur. Au salut de mon kili mingi, et puis sur le côté, kolinga mi bala batu. Kotaka songi songi, kolobaga ba faux témoignage pour la baninga. Koko se la baninga makambu. Kote la batu ba poison. Combien de personnes yo bomi? Nzamba condamné yote. Le lon nzamba bino tubela. Maman nanga tubela. Ndeko nanga tubela. Numéro nange zawana. Olungola ba zemi. Osala ba mabe. Uboma bato bomisa bato kena kotika bato balongola bazemi mama bongola motema na yo kozongela ngoli soute mon numéro est là est disponible sans condition appelle-moi ndeko nanga bimana ba sentiment to yamba Yesu bibobina nga bato bakoboya vérité bato bakoboya vérité bato balingi vérité te bato balingi vérité te yango mo en attendant la fin matin o ya repentance ezali soute tika na begisa kotanga etika na bagisa kota ya kotanga Pasteur Azobanga, eh batu bako kima, ah, mutatinda kabatu, eza nzambi. Wana soki bako kende, nzamba ko tinde lo batu yo, babongina matia o bako yo, ba oyoka. Mosala nzambi, to sala musala be evangeliste, to rempli bien ba ministère na biso, afin que lobby, to zana couronne na mutu na biso, afin que lobby, to zwe sika esengo, dans la présence de Dieu. Tika maloba, oy, e zwe sika na bo moyen yo. Mama se repenti, yo mutu bima ki na sene doctrine, homme de Dieu, zonga na sene doctrine. Nzamba bina insisté, to loba loko la ba sentinelle, kande zoya, life le zoya, moki le ko suka, bientôt la, Europe ko zala bouger. Bientôt là, Afrique osa la bouger. Bientôt là, Makambe ko beba et lika na moto. O ya pesibo moyene na Yesu Masia. O ya pesibo moyene na Yesu, yenda koza ne sengo.
Azalo kola nzete baloni pembeni ebale. Cesse occuper la terre inutile. Yeba ke lobo kokufa après la mort. Yeba ke malade yaka ozala yomoko to bongola motema to longwana na buzoba to longwana ba fable batu bakolinga ba fable ba mate ya buzoba pasteur ayaba nikola sabatu poto na kenda ki poto na zonga ki na poto na lia ki boye omoni soule na lati 3000 euros omoni veste na lati papa toke na ngo wapi. N'a rien à voir. Yesu ima kababila mbate. Na ola nanda kwa mikolo 7 étoiles. Et la kisi nzambe nini. Et lobi nini. La kisa biso l'agneau de Dieu. Qui ôte les péchés du monde. Le temps que nous sommes. Toi na posa ba chrétien. O ba kobi misa miel. Na mounoko ya lion. Ba pesa pepe ba bima. Toi na posa batuo yo. Ba kozwa miliki. Ba pesa pepe. Fait que pepe ebika. Toi na posa batuo yo. Ba kwa interprete ekriti. Mene mene tekele parcel. Ba toi kwa interprete ekriti. Ba Mukie bazate mosanzambe to telema to laksaba to continent nzambe to bimana mate ya buzoba to bimana ba vanti to bimana ba pratique ya buzoba to lakisaba to kwa Yesu alobina ngato zongela la kwa to zonga la kwa to zonga la kwa obimisa ki kwa neglise zongela ba to kwa lakisaba to kwa c'est quoi la kwa lakisaba to œuvre ya Golgotha makile sopa na ki pona ngai na yo to tika masumu to yamba Yesu car tous son péché et son privé de la gloire du Seigneur. Woo! C'est Jésus qui garde. Yamba Yesu. Opengwa kizongela Yesu. Olanda kibisenga mokili zongela Yesu. Musala ekabolo na nzambe te. Tongo bande ko luka musala. Yo wana Yesu. Yesu na kokufa. Pesanga musala, Yesu apesi musala, le musala kimiso na presence ya Nzambe. Nzambe na bota, lelo komi na bana mapasa otiko boto kima na église, papa na na tante. Est-ce que Nzambe za mabe? Ah mama, oyo zo lande ko kufa, mema lo bana zo te ayo, eza seko na seko, tika via kimuyibi, tika via escroquerie, ya ko melaka baninga ba mbongo, ya ko kritikaka baninga, ya ko fingaka baninga, ba pasteur omona mosanza maleki na TV na internet, atangi ata maloba Nzambe te, kaka ko finga, ba critique, ba deba moko ezanga mutula, yango bomona debe komi ya somo, eza bango te, eza kaiba. Kaiba, démon de la jeunesse, Kaiba, Kaiba aye avandi, a moi que les basses lancent mes distractions. On est tout là que ça va total attend. Bah, mais nous kakende boye, zonga boye, tout baluka kake sika moko, trompette ko sonne. Bible binanga da Zacharie, même dans le soir, là le soir, la lumière apparaîtra. Même vers le soir, la lumière apparaîtra. Lumière tango koya, et kokoutou la misala na yo. Et kokoutou la misala nini. Bible binanga da Apocalypse chapitre 22, le verset 14. Et c'est un mouton, yo. Aso kuna robe na ye, robe na weza la pembe. Mon frère, ma sœur, robe na weza la pembe. Tika nzamba bolingo, apambo la message oyo. Oza la matu ya koyoka, yokanga. Oza la makasa ko sayela, sayela nga se. Je suis votre frère. Naza frère na yo, na fingi yote, na titoyo yote, na ye kwa encourager chrétien mon kwa bunga kinzela, zonge la bolingo no akala, vie de prière ke wapi, vie à sanctification ke wapi, okomi na ba faute doctrine, okomi na bisela ba mélange, ba chrétien ba komi ya ba mélange, bitoto, bitoto, ebi bitoto, sangisa, sangisa, koto wazali, koto waza, kebo ko se retrouver le kola ngembo, ngembo akufa, ebembene suka na balabala, muta kunda ngembo, azalate keba mukolango, yesa koloba na yo, na ye biote, pe na tikala ko heba yote, me priere na ngeza na tongwa le ero landinga, maloba oye lobami, efana na motema na yo, ezala oui et amen, que Dieu vous bénisse. Amen. Amen, amen, amen. Acclamez pour la parole du Seigneur, acclamez, acclamez. Tokoye ko sambela sikoyo, sambela. Par rapport à Matthieu 8, le banzambe sunganga, pesanga makasi, nalanda bilanda landa tele, le makambe komi ya buzo, batala ba pratique, ba parfait, kotine église, ba zuba biloka ba Moïse, ba seku si ba Moïse, yango bomoni ba talite ene kati église, ba kipa ene kati église, ba epe komi na kati église. Bo comprendre, bino bo tala ba kipa, bo tala ba talite wana kamba les onganga, ba koloba no makambo te, yango muna makambo nzambe, faut bo partager a boye, bo partager te. Boko partager a boete mais kaso monika mutaka la pasteur mbang bo partager yo ka ba commentaire soko ki pasteur pas a ka mutu akokweya
mais soka boyoki bingo mais yo wana me makamba boy oko partager te oko finga o critiquer mais ya nzambe sala musala évangéliste partager s'abonner na chaîne oyoyo faisons du bien bo s'abonner bo kozala décider chaque jour bon nous abilo kwa sika sur la repentance ki no yosu masia kozonga sambela nanga lobakolo sunganga pesanga makasi na tika ki opona ba sentiment na bunga kinzela yokelanga mawa élève nos voix prie au nom de Jésus-Christ shaba baba ba. Seigneur, merci na maloba na yo. Maloba nous alanguya. Tobunga kinzela pona ba sentiment. Mais lelo toye pa na yo. Aie pitié de ton peuple. Papa toyo ki maloba oyo. Moli momo santo. Nalinge sikoza. Bando bela moli momo santo. Ba papa nana makasite. Apote po la lobi. O na oku lingana tika na oku kate. O na oku lingana sala na oku yangonde na oku kate. O na obo yangonde na osala. Loba kolo sunganga. Moli momo santo. Eya. Natambu samana batute. Loto ko ba kretia ba hypocrite. Eko. Toi, l'église dans la cathé, côté église, au lacassé, le cause à moi en Zambé, mais les bandes aux anneaux yanké, au salakano bouzoba, pasteur à Kobo, Moussa Lanzambé à Bavanti, Makamazambé, comme à bouzobo, Zobangate, oh mon Dieu, Molimo Santoya, Bando Benga Molimo Santu, Bamolimo Santu, Kota de Gou, Nabaenzo Tonanga, Nabaenzo Tonanga, Zotonange Kouya, Zotonange Kouya, au nom de Jésus. Zobo, nous tchana moutou, Simba moutou, na ouna sambé la ponaïo. Nzambe mawa no liko na biso. Merci na maloba na yo. Maloba no ezala nguya pe ezala amen kati na biso. Maloba o ebanda e fanda na mitema na biso. Maloba o eka e kota na ba cerveau. Papa sungande konanga. Le diable ayebi Bible mais ayebi parole na yo te. Parole ezayo Yesu Masia. Yango bandiko lakisa biso babuzoba. Papa tika parole evanda na motema na biso. Parole evanda na motema. Parole evanda na motute me vanda na motema. Tika puissance sa parole ebima. Ebanda ko tambola. La parole fétichère. La parole fétichère. E ganga kati na biso. Pesa makasa na ndeko na nga mwasi. Pesa makasa na ndeko na nga mobali. Nzambe. Na longole lokoti. Na lakisi batu sene doctrine. To se repenti. To koma ekela mwasika. Makamu na biso pe kuma ya sika. Papa sunga biso, pesa biso makas, pesa biso makoki. Au nom suprême de Jésus-Christ de Nazareth, Yahweh sunga église, sunga biso, netolobi, amen. Amen, amen. Acclamez Jésus. Tikanza bapambola biso, mon numéro est là. On a besoin de prière. On a posé ba sungo na losambo, benganga sans condition. On a posé ba question, bengangai. On a posé encadrement spirituel, benganga. Wana posa ba landela bandeko na Kinshasa na prière benga équipe intercession eza tokokoma sur le lien ndenga bandeko ba osala kamukozo senga ba sunga famille na ba prière yo mokwa na posa prière makambo esimbate makambo eza pene ya kobeba ngonga yango yo benga mosala nzambe sans condition nzambe langa a pambola yo wana posa kota na constatation prophétique diagnostic prophétique benga nga tokosola pe tokopartager eza malola a pambola biso. Deuxième émission, troisième émission, Zoya, Nakota et Sabino, trois ennemis, ou quoi empêcher, ou pour m'ta kota l'olate. Ce qu'on l'onika, trois ennemis, wana, gloire au Seigneur, que Dieu vous bénisse. Mon numéro est là, bye bye. Zo 89 38 02 531 Zo 97 84 81 585 Yo la biso, vous allez la boulevard 30 joueurs, la MF est pas aussi. Benga, comme au clip, pour la solution.